Bonsoir bande konanga, j'espère que vous êtes malade, vous êtes mamouluba. Naiki, le lot comme la mingte, merci na binonyos tu. Bwem nando kanzembu moko ya. Nzambe, moto mundo auta ko wapio. Satan ande moto mundo. Bwebini na auto kanisa. Ah! Ba Kristo bo lembi sanga mwa mukie. Mais j'ai un souci. Nana souci déranger ngai moto makasi. Yezu la kisabiso ingratitude. Bwebi ingratitude angwe za raka nini? Bwebi ke, tangu Yezu zo kende kundana Golgota papa kende kubeta ye. Bible zo loba, yave un homme d'affaires Yusuf, wabwebi ngaka Joseph, from Ethiopia. Ethiopia se la terre de Noir Africa. Ade ede Yezu na kome mamikumba. Ah, mutu mwindwe. Zambe, moto mwindwa utako wapio. Mutu mwindo amema mikumba. Amemia ngokunda na Golgota. Tile lo mutu mwindo amema kama mikumba ya bato mokili. Oh yo yo. Ebi mutu mwindo jama zalaka ero. Soka sali likambwa bien. Ki ero mutu mwindo zalaka ka posthumous. Soko kufindo bimi ero. Ah, biso batu mwindo Lumumba bake kotia ina acid ero national. Malcolm X te ye kutubabu ya tako pese ero. Martin Luther King bake ko panze ekran kuna héros national. Kimpanvita batumbie héros. Simon Kimbango ba bukangie ba betie tieke ko kufa héros. Anwarite torturé violé en complicité avec Tshisekedi Etienne Anwarite héros. Tshisekedi Mulumba ye moko tué par trois personnes que moi je ne vais pas nommer ba complice liwana ye. Etienne Tshisekedi a commis père de la démocratie héros. Ah, Nzambe. Yezu, en tout cas, ba chrétien, naza na souci. Oui, oui, na na souci. Mutu nangeza malamu tena minito, naza na souci makasi. Pwene ni mutu mwindo abimaka ka héros soki basiba bomiye. Soki mutu mwindo basali la ta monima zana nu vivambo ba ke mikolone na samu ki leza konte. Soki mutu mwindo basali le monima boye baka komipe korompu. Ah, Nelson Mandela. A côté na boloko révolutionnaire abi makuna l'homme de la paix total mala malamu 33 degrés Mason ya koti kuna mutu normal abi makuna 33 degrés Mason basalele na monument do mutu mwindo so basalele au monument soit akokufa kalate ou bien basiba corrompre spirituellement alors comme récompense basalele ke komoko quelque part eh biso batu mwindo Batu mwindo mawa, mawa. Tala Joseph wana. Amemeli Yezu kuluzu. Ce qui me fait mal au cœur. Eza ke tina ba pasteur noir. Bazaka ka ba pesa ka kredye pa Yezu. Wuta mundele la kisa bonke Yezu zalaka mundele. O Yezu de Nazareth, Yezu de... Me kasi fala ki ba Nazareth ba ke ndoko ede na ekuluzu na yete. E bongo ye mutu tongo bande kolia. Bande ulele nga partir Afrique. Baka ngele ke na Afrique te. Et puis, il y a des Hébreux. Pourquoi une bande qu'on a des Hébreux qui doit défendre l'été? Il y a tout moko réglementaire. Teme ba romain ba pe mte amabe. Ba mte amabe. Comment ko beta mwana mboutou ndenge wana? Ba soda romain ba bima ba bicept. Kaka po na frappo yo ba zoko lesa Yezu. Mais bon, wane sa makambe ba romain na ba Hébreux. Tosongi la nan makambe na bisa ba tu moindo. Joseph wana ide Yezu kome mekuluzu. Tile lo. Meme yo mutu mwindo zoko rekonetre yete. Bolo belaka yete na beglizi na bino. Kredye kendaka kepa Yezu masi. Me Yezu akoma ke souffleti. Akoma ke souffle. Mutu damba beta kie kom ilfo. Aza ki sunape mate. Afrike mute mamawa. Afrike mbazoe ki mwumbu. Likola mute mamawa. Mais là, quand on a compris la carte, on a besoin d'Africains. Mais c'est la canine. Africains, c'est la carte toujours na mawa, na vis-à-vis à bateau balinga kaiété. Donc, mon Africain, la kisi mawa na ye. Mais pas de konaye moko propre. Africain, il faut détruire. Bon, bien entendu, on comprend le phénomène wanate. Donc, Yezu a bateau hébreu. Alors, tambola na ekuluzu na ye, right? Yoka Africain, na kie koide. Mais ba hébreu, ba edaka Yezu te pona nini. Prépire! Ah, Yezu! Yezu, Yezu, pensa la kisaye. Premier ingratitude zala kaya Yezu. Yezu akomi kuna na Golgota. Bo yebi nini? A yebi si moyibi, ke cette nuit même tu seras avec moi au paradis. Kaka!
Donc critère kote sa muyibi na paradis pour alobi azore connaître Yesu mwana na Nzambe. E bango Ethiopia oyo aidaka ekome makasimi kumbango mokili. Hein? Bino bolobi ke Yesu za incarnation Nzambe. Ayiko memelaso mikumba toboyite tobeti maboko. Me koko na biso moko pa aidaka pezu na komema mikumba. Boto ya kangote pona nini? Bo minimiza li solo ya Yusuf wana edaka Yesu. Bo minimiza. Tala, obomoni mutema ba mtu muindu. Yango na zoko loba. Kaka kukumi sayarasi ya batu mususu wana bozaba champion. Oh, me di Jesus était blanc. Moi, je suis mouri pour toi. Te, foko loba bien ke a la croix, on lui a aidé par mon ancêtre. Nde bon, il fallait que baba kisaka. Ulia kukata kaka il mouri pour moi, il mouri. Il mourit, c'était la fin. Maintenant, il fallait qu'il mourir. Pour frapper, on a mis un peu de temps. Mais, quand on est africain, il y a africain, il y a un héros. Il y a un héros. Il y a un héros national, un héros biblique, un héros religieux. Kaka po azaki mutu muindo. Plus pire, Yesu tangu azotala kia kukende na lola, azo prometre moyibi. Yangwana balider na biso bazaka sans pitié. Balider na biso baza miyibi ya tembete. Oko mwana balider na biso simbi Biblia kiko sambe la Nzambe kuna na stade de martyr. Oko yoka lider na biso ake kuna na eglise. Basambeli basambe. Po ba miyebeli ke Yesu akoti sakande miyibi na lola. Tala neti na kaya Kongo. Ba detournement na ba detournement. To uti koyoka lisu sawa votre fameux citoyen méthodiste. Oyo oyo ayaka na mboka na tubuasa na tubabote na ya tubuasa. Oyo oyo ayabaki atakwe pekolo ba kabila. Te alobi kabira muze. Boibi mutu wanati. Oyo aze longi mabelo kola kwa yeko za la president ya Mozambiku bia Burkina Faso. Bilongi waneza bilongi ya ba Burkina Bekuna. Ebrunga Zaire te. Bozo ba mtu wana. O azaka yepeti. Yepe mukristo ti. Metodiste. Balobia wana ba mindele. A detourne bino mbongo mwete. Azana susite po yepe. Akokota na paradis na Yesu. Oui. Ye atabo bwiliye. Atabo kene kuna na mamping to na egg. Ami yebelike. Akokendene kore. Yango amsaka bino ke jemure din balda matete. Kwa miyebe likata kufewake na paradis. Po Yesu akoti sakande miyibi na ba paradis. Oyo mutu mwindo amemaka ye kuluzu. Aedaka ye. Nani azore konetre ye? Yesu atiki ye na terre. Mutu mwindo ndaze la karmargedon. Miyibi bakendaka paradis. Yalo baki yo akozonga. Akozonga kwa yo kamataboya ye. Ba Kristo ba bakisi balobi azoko ye la karmargedon. Me... apparemment, Moïse est là qui était deuxième retour à Jésus. Moïse était garanti entrer dans le paradis la même nuit. Yangwana bozo mona tous nos présidents bazaka ka ba chrétien. Bazaka ka ba chrétien. Basambela ka mingi. Po baz lole za garanti po na bango ba okekota na paradis na Yesu. Yesu akota ka kunda na ba miibi. Yesu akota ka kunda na ba toma watin. Donc bina ba kongole balongole mitema na bino na mawa. Mutu moindo azaka ka trezo hospitalier wuta bakoko na biso hospitalité ndeli kambo boma bisoti hospitalité mal placé tala Joseph wana soka tika ka yezo kumba mikumba na ye ataye moko enge sala nga mtema pasi mingi te po ba hebreu kutu basundola kinde kona bango me mutu moindo na mawakaka ya mutu moindo ake ko aide la chose étonnante tilelo. Les noirs chrétiens, bas pesa kande kona bango crédité, mais mutu moindo azaka ne kuluzi na yame makati lelo. Ba ebre babwaka kwa ede Yesu, po bango ti lelo ba me make kuluzi ata mokote. Mutu moindo na ki volontaire na ye, ake kome me kuluzi, ti lelo ame makaka ba fardo na ye. Soke komiara ba jugement na ba paradis, on dirait biso toza ba to suka. Na, et puis plus pire, yo ka ba chrétien, o Yesu kwa ko juge mokili. Y compris na biso batu muindo. Da biso to edea me mamikumba nekuna na Golgota. Me biso to zela, tango akoya, a juge, a trier, nde totala peut-être, to kokota na paradis ou pa. Ah! Bandeko nanga bomoni li kambango, mena bomoni le pourquoi vos politiciens sont des voleurs naturels. Po Yesu, akoti sakande miyibi na paradis. Yesu akoti sakabango na paradis. Yango ba Israelito ata ba eba finanse ba guerre na Afrique. Ba banga kate. Po bango ba tika laka kome mafardo ata mokote.
bayaka ko bebe sana Afrika po mutu moindo nde ba pesa sumbela ame makafardo na ye me bino pepo banda pe kote ya sur Joseph wana. Oui oui, oh Jésus mourit pour moi. Il mourit oui, mais il n'a pas transporté tes fardeaux tout seul. Il a obtenu l'assistance de ton arrière-grand-père. Plus habite ce qui Youssef na zaka mundele. Nde ba christianisme tango bimaki mundele ngaka za la sur kabete l'histoire na ye. Tala ko to aventurier na biso ya mormo no azaki Joseph Smith au 32 degrés Mason oy. Tala ndenge religion na ye panzana na mokili. Mindele batia ye poa. Pona cause ya posolo ya couleur aposto na ye. Mais c'était un aventurier, c'était un skiver, c'est là qui Mason. Tala Abraham ya biso na America. Atiki kote ya batukunda na Mississippi. Atiki kote ya batukunda na Alabama, ke botika ba racisme contre les noirs. Ma kende ko convertir mutu moindo. Mutu moindo le loa zaka très fier. Ya kombenga je suis abrahamiste. Mais Youssef oyo sikwa edaka kutu Yezu. Sans reconnaissance. Mutatama kwa rekoneta ka ete. Pape, nala ba, soki pe petelo, naba pole, bazeki kuna na Rome. Wana tala ndenge ba Rome kutu bakako tonga na Vatican. Oh, premier église tonga maki soki pe premier pape nde petelo. Me petelo aza pape sur base de quoi? Po abandeki kotambola na Yezu, bandeki kolia na Yezu. Me eria ye yoma, petelo wanga naka Yezu te? Bon, moi aussi j'aurais fait la même chose. Po, si bino yisubo landa pe film wana. Bongo na nyango normal. Ako tele mawana muna fimbu wana. Fimbu etiki kaucheza na bibende na suka. Tango ba psaliboy. Ba bimi si. Flash e bimi. Flash e nzoto na bimi. Nga na droba verite. Nga ipe a la place de Petro na nga kina wanga na ye. Me jeti kom sa. Me na ba fimbu wana. Afrikia mbanga kite. Aede yezo me miseye kuluzu. Tala vil moko lelo etonga makombo Vatican. Par définition, le serpent divin, Vatican, serpent nani divin. Mais kuna na ville ya serpent divin autrement appelé Vatican. Balobi na biso pape azali représentant Nzambe sur la terre. Et parmi les catholiques, il y en a aussi beaucoup de noirs. De l'autre côté, onyoka aza symbole ya Satan. Vatican. The holy serpent, the divine serpent, wana ki serpent na ki ndoki na monanite, right? Po nani parce que pape aza mundele, ba cardinal na kuna baza mindele, est-ce que bango ba koza la Satan au grand jamais? Mais so ki une ville na kati Afrique était appelée le serpent divin, l'homme noir alingaka tele malobi eza satanique elongwa. Si mon mémoire ne me trompe pas, yoka mutu moindo, bakoko na biso bayebaka nzambe te. Mais pour aller na Vatican, koke ndoko solola na nzambe à travers pape, wana nzambe yebi bango. Oyo, ezalaka dossier le kinga niveau. Oui, oui. Ma solo a ba chrétien. En tout cas, na réfléchissa ke le kinga niveau. Ebi dosso total pe ka malamu, n'esprit a bien. Parce que tu m'as fait un truc qui est christianisme et outil à mon Christ, non? Mais vu que c'est tout tel peu qu'à bien. Bah, chrétiens sont des skivers, hein? Oui, oui. Bah, mon de bah, sataniste n'est pas un monarque. Pour ça, tout tel qu'à bien, tout tient l'Ancien Testament à côté. C'est tout tel qu'à ma seule Nouveau Testament. Normalement, c'est comme un peu de temps de père, na, milimou et antichrist. La bête avait reçu mort, nani, blessure mortelle. Mais après 3 jours, blessure est kaukaki. au sein du christianisme, Christ, après que ba beta ki kuna na Golgotha, est enterré et le troisième jour, il s'est ressuscité. Yezu abima na bangomba te. Na Ancien Testament, Nzambe bando bimela batu na bangomba. Na Nouveau Testament, Yezu abimaka nde na ba mayi. La bête de la mer donne le pouvoir aux bêtes de la terre. Oyo yo likambuya ba Christ oyo. Ezalaka mwanda mukole. Église bandaka maison mère Vatican. The divine serpent. La ville des serpents en fait on peut dire.
right? Benyango Vatican. So, autorité moko leur a été donnée jusqu'à aujourd'hui. Tous les présidents du monde vont s'incliner devant Pape Kunana Vatican. Et papacy and Vatican est s'établissaka au nom de Yesu Christo. Ezaka mwanda mukole, eza équation que je cherche à comprendre, kama solo na malam malamute. Pas du tout. Mais eloko salinga ipasi. Eza que koko na biso ake kome ma fardo aoki mawa. Po mutu to yezo zala ki kolia. Ha. Eza mutu tu penza solo. Mais par définition, les Romains étaient contre Christ. Bote. Well, ba Romains ba fiakola ki fi mbute po bazala ki mutu na bango. Ils étaient contre lui. Bote. Mais je suis étonnée de voir que la pierre sur laquelle l'église a été établie na Rome. So, je me pose la question. C'est quoi l'énergie de Jésus alors? Is it perhaps of the serpent? Ou bien comment? Il y a un lien direct entre Jésus et Vatican. Bete. Mais nanyo sawana l'homme noir ba pesa merci ba pesa na mboa Joseph amemi ekulusu ba beta kala kata maboko te lisolo ne kute komama ndeso kipe na phrase kaka moko po ba boye ki batu mwindo balo ba ke non Yesu amemaka kulusu na ye moko te to salisa kaye ba Jesu kretinyo so ba pesa Yesu o ayi ko kufa comme même basuma ba tamukile yango afrique mona ka claire teko po yezu amemaka ba farda ba africain de kuta memela yezu mikumba donc match renversé yango na depuis bo sambela ka ba problème si la kate ba yi ba bino mbongo mabe ba sala bino ba génocide mabe parce que yezu ayiki comme même mikumba na bino te bino nde bo sala kana fardo na bino bo memaki mais et puis Yesu ayeba ki ba aider ye et pas mutu moyindo. You know, I mean, vous savez quoi ça masolo msuna zakana otanga. Bwe ndele nsa nonga tanga makam na otanga pa moi détail. Ça là ça s'appelle it's like an irony. Tokani. So l'homme noir accepte Christ. Right? Sauf que Christ wana azo vise l'homme noir te. Ya zako vise ndekonaye mundele hebreu ya moyibi. Bwete, ke kuna nekuluzu, moyibi a été garanti l'entrée dans le paradis. Ata merci vis-à-vis na Joseph Zalakate. Mwanda mukole, mwanda mukole, mwanda mukole, mwanda mukole. Boba ndekonangali kambutenga na suki sinangali lo. Boba lekinga mayele. Bino moko bokota la pena ni kambana boye bisabiso vérité za la kawapi menga ina oki pitié dans mon cœur. Oui oui na oki pitié na oki pitié mutu mwindo amemi fardo tilelo boka na ba fardo Yesu ayela kane ko kufa po na bino te bino nde boye dai ko memba fardo amokili ah e amanda mokole. Okay mes amours natiki bino, I love you all, bye.